Problème moko ekoti na minute on mboka. Ona ko papolela ngo penza batu biebe sutu na église. Na ko beta batolo lengwa na papolo na nyati yo. Na kwesi yo. Okota to hôpital. Boniko e komini nyango. Na ningina lobela critère. Pona motuna oyo tuninga. Oui. Critère ya mwasi oyo mutu akoko bala. Pe critère nini o mobala koko bala. Essence está vivo. Essence está vivo. Essence está vivo. Jesus, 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 Jesus. Bongisa mwasi na yo nzinzi ye.
ebele ya mbongo yoko zuwaka atie kombo nilamba na kanisa kibilo konyoso ofu mupa tester azo sala kobude batu koyemba kitoko sikse na mboka ba composition ya solo et kobate na ye et bate liete fumu pa tester ngelo asana sala. Netam na pesa ke exemple bona lo baka beta maboko siko fandi tombola loboko lo ba ete mutu abate la keza bobele nzambe uemba bakisi bo na lo yembo po bangonde ba kolo elamba uemba bakisi sapologie au talent c'est mouana basala ki bato yo batie kombo awa na mboka na kanise ki nyoso o uemba salie ko bate la uemba et bateli wemba te lelo wemba zana sama bele na bakisaka boye na kanise ki mungongo e batelaka ya mari misamu tala biloko maria sali na mboka oyo ngana zalaki soki na ke fikin tango tozalaki na ba vacances bo ke fikin balobi ete lelo maria ko beta ya mari ba jeune fille balati ba robe zo tout a tina mabele na lobaka so no pe se exemple o tombola loboko lobe ete nzamba za na bomo ya bateli ngai mari misamu to komi na fikin sutu nzembo na sali bino nini ema yaya na sali bino nini ema yesu akanga na singa na kingo ata na kimi na zongela kayoshilo yaya ba jeune fille bazo lela bazo kwa na mabelenga lobite makambo mari misamu azo sala liwe ko banga yi mena sutu kaboye ba ebi singa mari akufi na tuna ajiboye 39 ans ngana riti misamu ko lela yepe riti abimisa album tata pambola omwana na biso riti misamu ko lela na nimakite ya mari akokota mabele lelo mari misamu azana mabele Nasuki sakaboye. Oh, ba Congolais, ba Congolaise. Mboko basia kitoko bazali, hein. Odra, ta una moni yo. Maya miswe tangingai. Na leli. Oza kitoko. Mezana moko ale kaka ona kitoko ana mboka. Ya botama kina kati ya fami ya dabo mbole. Azala ki mwasi ya dabo mbole. Adabo mbole, nzamba pambo la tata adabo mbole. Baana mbongo, baape kitoko. Adabo mbole, eza lokola bafali pupa lelo nenge bakomi, lokola za mizise, fwa yembe la mwasi na yenzembo. Ozo mwona lelo nenge komi, fwa yembe la mwasi na yenzembo, famye za nambongo, fwa basa la fondasyon, lokola baana mbongo, baba nako suteniri bato. Lolenge mongo pena famye adabo mbole zali. Adabo mbole atalite, Lokwa nana mwasa kitoko. Lokwa nana mwasa pembe. Eko leka na pambati. Babengi jibe mpia na telefone. Jiba kiti. Tangu jiba kiti. Adabo mbola koti nandako. Abimisi 4 karton ya mbongo. Adabo mbole. Kabila ngata ya mukieko papa. Nane lakabo sotika ngaka na kimobola. Abimisi 4 karton ya mbongo. Apesi jibe mpiana. Jiba zwi mbongo. Asomi lupangu moko na monfleri na mbongo adabo mbo la pesa ye. Asomi moko na makampani nga temwe. Jiba koti studio ye mbongo. Temo, sala ye komisyon. Mama, kokata nga parole te makamona zolo bayo za mwana mukie. Na mbongo jiba zwa ki ba pesa ki ye pwa yembe la Janete bombole. Jiba koti studio ye mbibwe. Janete bombole mayele mansilinga Na komi zoba na lela kaya ouye. Na kanisa ki mbongo jibe mpia na zuya yembeli Janete Bombole. Nzembo lokwe sala ki sikse ko bate la Janete Bombole. E bate liete mwasa pembe lelo azana sama bele. E lingi ko loba bwe na nyonso na lobi. Ozala na mbongo. Ozala na mapangu. Ozala na mituka. Yako liepe ya komela. Mutu abate la keza bobele nza.
Tata Pambola biso. Merci beaucoup Tata Pambola yo yo motozo landa chaîne biso peignet face à face avec Dieu. Yambote to banda masolo biso to kota na kati masolo na biso na pesi ba mbote na ngana mama na biso na dege kitoko la réserve de l'Éternel o ngana binga ka mosi ya mabondeli na bosanité notre pasteur Olivier Lubanda général sans oublier papa Edi Mizele. Moi papa na biso masolo na biso eza na tuna yo zambe de ko mobali ngape na zambe ko mwasi. Selon yo qualité à moi si nini oh yo koki ko bala moi si fois à la ndenge nini à se comporter ndenge nini à un niveau d'étude nini pour lelo et belé bazo bala ka par sentiment monsieur zo bala zo landa profit monsieur zo bala a zo landi intérêt mo we profit wana asimba kambongo yo za mo bali qualité à moi si nini to qualité à mo bali nini oh biso basi to kokoza na bango pour to vanda à l'aise qui meza na ba foyer na biso. Merci beaucoup pour la question, Tata Pambola Bissou. Trouble moko e koti na miniti o na mboka. Ona ko papole lango penza batu biebe soutou n'église. Na ko beta batu lolengyo na papolo na nyati yo. Na ko esi yo. Oko tato hôpital. Boniko. E komini nyango. Na ningina lobe la critère. Pona motuna oyo tuninga. Oui. Critère ya mwasi oyo mutu akoko bala pe critère nini o mobala koko bala nakati ya critère na ningina lobela makambo ebele nakati pona question tuningai mobali aza nani mwasi aza nani. Na loba kaboye. Na mokili nzambe ndenga sali biso acheli biso ba age nyonso. Ezana age ya kobotama. Mwana bandi kelasi asilisi kelasi aluki musala akomi kosala. Bible zo loba l'homme kitera. Lobio komona mobala kiti a quitté pa ya baboti na ye a zu mwasi na ye tope molonga ni na ye ba ke ko sala libota na bango ya pasi ezanini ndeko mwasi landanga bien ndeko mobali landanga bien kokoma na mbongo ebele lelo na mboka mibali ebele memeli bango lolendo alobite natika na ngai na na mbongo na nga basi baza ebele mukolo na ko sepela na bala na bali mukolo na ko sepela na bota nde na boti wana na banina bande ko mibali lananga bien ezama bete osali guna yo osali chwa papa lande misio ko kipe makambu wana te landa ezama bete. Ya pas si eza nini. Nde to mona kalelo na kati ambiance mutu asala accident akufi mbala moko. Fami ba komi kolela. Ya papie. Atiki ata mwana te. Ya papie linga ki ambiance maka. Makasi. Oso mona biloko wana. Ngana pesa kabe exemple na zo kinetina mozindo. Mobala boiko bala. Amoni siko lokwa yaza na mbongo. Lokwa yaza na nyonso. Alobite. Mwasi nyonso o yako mona ya pembe, mwasi na ye. Mwasi o nyonso yako mona ya mwindo, mwasi na ye. Azo bala na desodre. Ko bala teme azo linga basi na desodre. Azo bosa na ke. Ba desodre o yazo sala. Maladi ezali. Lananga bie mama. Faites attention. Na na komi na bino bana basite na bana na mibali. Polokola mwana mobala ya ko beta azat na komi beta nga moko. Po bo mona ke na mibeti likolo na bino. La na nga ibien. Eza nini? Moko zo mona eza na ba realite ebele. Moma yo zo sala mobulu ozo luka ofingisi sa famille.
bande ko ebele ya mibali bakufa na ba 28 ans bakufa na 20 30 na 30 ans lo yenge ya mbongo akuta na famille lo yenge ya mbongo asimbi na bumwana liwe ya kufi lelo famille babimi ndoki bazo beta famille mabanga o famille batu balie famille balie mutu te pe na Kongo eza na famille moko te lia ka mutu te na Kongo ezate tika bu nga mutu na zo ebisa yo kindoki na Kongo ezate ngani na zo confirmer tant que mosal na nzambe neto zabu eza na famille moko te eza na kindoki manki a maîtrise neto koti bandoki na famille ngani na aloba mama kulu to andoki te papa na nga za ndoki te ko bana lelo na ebisi yo yeba ngo na Kongo ndoki azate ndoki azate lana bien yaya mobali Bible zoloba chaque chose en son temps tango kole singelo bala pe obota ndeko mobali zwa décision lokolo zambinga nzambe na ngamo kilo e komi compliqué hein mibala mitumi neno to eba ki bango biloko pamba melelo ba komi na valeur makasi hein ba seme ki ba komi ko ilinga oyela bango mbinga mobali ba mona ke amire yewana zwa mobali ya malo ya malonga pasipe mawa sikona ningina loba pona bande kwa basi nena ko chiter na baboti yaya mwasi yaya mobali osomona ndeko mwasi la nanga bien osilisi kelasi osilisi coupe couture obimie infirmier osilisi na musala moko songolo pakala eza mabete to bengi yo intellectuel mena katia nyoso wana vie ya mutu esengeli abala abota pelo bia mona bakoko yaya mwasi kitoko ekosa yote na sepeli na moni poza bote ozape na mwindu ya kitoko ozape na chokola ya bien ozape na pembe ya bien felicitation ya pasi ezanini mibali bazo ya babala ye nzoto na nga nzoto na lesa kiyo lele onke ina lilita nzoto ozomona mwasi azwa ka menopause mikole wuti koleka fi moko aye na kati eglise e pa na ngai na âge à 50 ans bon la fille tolo ba mama hein papa bonde la po na ngai ngana bonde la kanalo yengete oh papa na bonde la nazwa mobali papa ngana kotombuka mabe we mama kotombuka po anini papa tangu yo zo yanga na bonde la po na yo zwa mobali na tunie mama obali ona na bali te oboti ona na boti te ozana age nini ona zana 50 ans ma sœur na age 50 ans na bonde lo zwa libala okendo bota pe bana bosakana na ba yuma na bino kuna bosakana na ba ona glise na ngana okatolichette mabe hein bonde la te mutu age pour cela bonde la pona non tango zala ki elenge na yebi sakio litamo zomona ekubaka litamo yo maman ozanga lelo eza peza yote mena zo pese exemple na nzoto na yo lelo litamo eza pete mais lobi ekokuba racheter le temps bible zo lobango ngonga basomba ka yango ngonga batu bazwe na mbongo basomba ngonga na yo basombo na age 20 ans basombo na age 30 ans na age 25 ans yo zoboya olobio sale la kitoko na yo olobio sale la pembe na yo olobio sale la mwindu na yo yangani nakati nakati eglise nanga keba na ba requete de prière soko na loenge to ko beta na makofi maboko kamwa boni ba mvuti ma ba mvuta kae na loenge mvuti mate loyenge
yaba ningana ya mvutima moko te zate na mboko yo ngana zo confirmer mvutima zate banani batulisi bana ya basi eza baboti baboti botulisi libiso ba jeune fille pambate na tangwa kala to yebaki libala eza elembo exemple po biso pe tozana bande kwa basi bakoya pe ko bala bango biso pe tozokene ko bala na ndeko moko ya mwasi esengeli to pesa elembo lelo na kati ya ba famille soki bana bazo tuleza biso ba parents baboti bazokene ko senga famille ya mobali bosomela biso demi parcel na boulevard. Ah, salama wati. Zo salama. A facture. Na kata facture ba komi. Demi parcel. Ba sengi na mutuka oya ketch. Omi tuka wana ndeza na 6e na kasi. Na pesa boate. Ba sengi na de moto. Po ba pesa yo mwana na bango ya mwasi. Pesa boate. Ba boti pe ba komi ko linga. Lokola ya sana famia mbongo. Ah! Mobali opako ya ko bala mwana bango foza la pena famia mbongo. Nyoso ene za kozi ya ko tulisa bana. Nani ya yebi siyo, yote ngubabala nakana papa, bosalaka nenge nini, bosolala na etoko, pole loyo komina mbongo, olingipe bana no babala, mimi bali ya mbongo. Modernizasyon. Baboti, nagobama baboti mabange, eh? Mabange za wapi nabeta baboti ko? Kono manke baboti. Ten, nagobeta baboti mabange, eh? Ngayi deja, nazape mutu, eh? Na kende kipe ko mekanzoto na fami moko, Natali modela facture ba sengelingai na ya 22h na tobola batoli na bango na mabanga ko beta mabanga na batoli batole toboka ngane mutu na tobola yango ko li facture cher moso li banga zui papa bo kilo papa bo kilo se akoli li banga zui yo ka souci facture fo ba ndaka bo kilo mabanga nde yango wana moko na moko asosola bisika bizwa mili pambate Kososola ona zo sosoli sabino ya ngonde avenir ya mulayi pona ba vina biso balobi ete ngonga basomba ka yango wana za biblia esengeli ko somba ngonga momo ozongela momo za ko saparetre momo simi mwambongo il s'agit ya kobala bala mwasi ezala mobali Si on a quatre critères, on a des sous mozindo makasi. Mobali pas à la moto à l'oyengete. Comme mélanga mobali à l'oyengete na famille topé n'église n'angai. Mobali foyer banzambe. Chimbo kite. Whisky te. Badiambate. Ozomona. Tuna penzambe. Oui, kotuna nzambe za mabete. Sengeli ozoana no mobali. Oye na ye. Neto wani ko sambe la nzambe. Et ça te kaka l'oyenge bo pou. Oye libi so voyou. Po biloko wane zo sala mama kasi na kati. Nzamba wabongo lisaye. Na koyolo voyou, nzamba wabongo lisaye. Mama, botika biloko wana, nzamba ko bongo lisaye. E pesa meli mutu nyoso, takoya ko boma yo pambe, tata pambo la biso. Tata pambo la biso, papa la nga yite ya kanda, tokomo shite metuzaka anayo nanu. Evenema oto le kalamboka na biso Congo vraiment oyo ya musicien nene ya mboko oyo a publié donc a se publié yena mwasi na ye nu conseil yo ko pesa na ba musicien soto na biso basi oto zolinga ko se komi ka ba bon mbeka bala ki sa yo mobimba bongo na TV oza mwasi oza jo grande fille ote ya bana nini ki te nini yo ko pesa ya kanda na ndeko mwasi pe na ndeko mobali merci beaucoup na kozanga malobate po ezamboka na ngai na yoka kapasi makasi pena lelaka na ningina lobela modernisation na kati ya moderne to pe modernisation Tozo mona makambo alo lenge na lo lenge na kati. Trouble moko ekoti na miniti ona mboka. Ona ko papole lango penza batu biebe sutu na eglise. Voilà. Na ko bete batu lo lenge na papolo na nyati yo. Na kwe isi yo. Okota to hôpital.
Boniko et komini nyango et balé kauki bambi semnine babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka ogo sale le côté. Faites attention, modernisation et même libiso makambo ebele awana mboka. Na kati ya modernisation bana na nzambe basili maîtrise. Na kati ya modernisation bana na nzambe basé paniqué. Ressource está vivo. Ressource está vivo. Ressource está vivo. Jésus, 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 Jésus